Bote, biskanyo soto zwami, bolu na nzambe, eza la partage na biso. Bola mwa nzambe, tobika, e bolingo na ye etondi sa susu, mitema na biso, pe ebila, banzela na biso nyonso. Prema, mbote, libota na nzambe, biskanyo soto zwami, tope sibino mbote, soki nkolo asali ongolo, venga papa, venga mama, venga libota na nzambe, ensemble, toka bola susu malobanaye. Peli susu, ozangate, soki makokiwane pesa melio, ya koka bola pe video oyu, na bandeko misusu. Tozoko bana teme na biso, ta destine. Esiko ebongisa ma pona yo, esiko ebongisa ma pona nga, esiko ebongisa ma pona biso. Vrema ngolu na nzambe, eza la partage na biso. Ola mwa nzambe, kobila bavi na biso, pe tobi kalisusu bolingo na ye na mitema, pe na bomo na biso mobi. Shalom, shalom. Tozo koba na matea na biso to bandaki nango. Elelo tozo banda 5e video. Ensemble to sambeli. Soki nkola sali ongolu, kozanga te ko sabone na chaîne na biso YouTube. Rino nzeza. Rino espace nzeza. Soko beti na YouTube, okomona. Ba video matéria soko s'abonner et chaque fois video a sikeza nzamba ko sala bisongolo to kabona elongo na yo ba video direct nzamba kumisama to bondeli na kombo na Yesu Seigneur merci na maboko na yo to zungisi lisusu ngonga oyo biskanyo so libota na yo Yesu ami yawe ba epe ba kotala video même na tango asi ngolu pe bola monoto lobela biso sosolisa biso lisuba nzela na la combo na Shalom. Shalom, shalom libota na nzambe. Iskanye soto zwami. To banda ki matea na biso. Na ba passage lokola. Matthieu 13. Ta destine. Esiko ebongisama pona yo. Pona nga. Koza anambongo. Yango te. Eza destine. Parce que destiné va bungisa kangote. Destiné va luka kangote na mayele to makasi yango. Matthieu 13, 24 à 30. Otangi, deux versets. Nandako fongoli, Matthieu 13, 24 à 30. Otangi, 25 et 26. Mais, pendant que les gens dormaient, son ennemi vint, sema de l'ivraie parmi le blé et s'en alla. Lorsque l'herbe y poussait et donnait du fruit, livrait Paris aussi. Shalom, shalom. Awa nkolo azotalisa, ibota nzambe, bayekoli, elongona bayuda, obazaki na bango elongo. Kotalisa alisese, ya matitia mabe, pe matitia mala. Kotalisa même, tango ezo kola, ebongi sela maki matita malamu nde kola paske bilanga. O elona maki na moi, matiti nde malamu elona maki. Ebalobi, o eyako lona masima na butu. Yango pe banjo bima nzela moko na matita malamu. Na teme na biso otosolo bela makambo ebele. Tango yo lelo, mokili ya lelo ezo traverse, eza tango ya butu. Oyo destine. Iska pe bongisama pona biso, topika. Lola, na se a mokili oyo, kola zo lekisa biso kaka na preparation. Mitema na biso e bongisama pona lilo. Yango tozo mona. Semence oya ivre. Ivre, oye lingika akotalisa lilo ba mosusu. Oye kokome mamitema bato, na nzambe te. Zomu na meme moto akokio la muka na tongo. Alamuki na komba moto. Moto akokio la muka. Alamuki na ba problem. Me oye teli meme yete. Kukwa paske tanto mate ya moko ayoka. Tanto li solo moko babete la ki. Metika nga na yoto kota na ta destine. Koto sosola, toko luka destine na biso te. Loko la misolo. Loko la pona mayele na biso,
Metoko lukande lilo banzambe tambu sabiso koto mona oyo kolo akumisa pona biso. Shalom. Dena boye tolobelaki ebandeli ya matea na biso. Tolobelaki premier soutien. Na premier soutien na biso. Tolobelaki. Tobota maka grand, meto lukaka te toko ma grand. Tokeba libota nzambe. Libosa maloba nzambe, iza malobo balongola kate, babakisa kate. Soki tomoni ba sentiment na biso. Soki tomoni oner batu bazo pesa biso. Toluki to bongo lisa maloba nzambe pona ba intere na biso. Gibe lobi ako retranche kombo na biso na buku ya bomo. Iza semonsi ya ivre. Tobota maka grand. Ava to bota manzambe abongisa, kuna to lobe la ki angota mwona. Ava to zana mokile akanga abongisa, mesuka ya moto nyoso, moto soki akomona fiti, azo suka na lobi, isika wapi azwika mwa pozisyon. Nzambe tanga zo lobe la fiti, azo mwona moto tina lifuta ya suko ezo pesa mela moto, po banzela mi bale funga maliboso na ye. Swat, bomo. Azwami na maboko nzambe pe akutani ne siko nzambe abongisa pona bina ina sa mokili tanga za iko tambola mokolo na mokolo a preparaki bomo ina ye malamu pe nyonso na ye azalaki ko bomba ndenge bibelo bito bomba bomengo na biso na sete kasi na likolo non na parce que nazo pesa badimo bo front je le répète mais parce que j'ai Nandimi liloba. Tena tiki liloba nzambe nde tambusa. Amen. Nzambe nanguya mona biso. Tolobela ki meme bakombo. Deuxième sous-thème yango tozo koba nango. Ton parcours. Soki ya solo, ngana yo. Tososoli ete na mokili oyo nyonso. Eza kaka poto bongisama. Mitema na biso ezwe sika. Liboswa ya weza. Koto bongisama mokolo na mokolo. Plaso e bongisama pona biso eza lola. Ato zana nona mabe. Sosola, plase na yo eza lola. Soa decision. Dena boye. Tobanda ki parti nango a. Deuxième souteme eza ton parcours. Banzelo nzamba zo lekisa biso. A lekisa biso. A bongisa. Oyo pe biso mokoto zo lekela. Na banzelo yo nyonso. Elo kwa liboso. Gana yo esengela kitoka bula na banzelo. Ezana makambo esengeli tobosa. Lobi nazaraka nengeni. Simananga koyambali lo banzambe. Nazo tambola nengeni. Zoka nzela oyanga. Eza brillante. Eza te mukando toko kyo koma. Lobi to efase. Te. Eza nzelo sima koyambali lo banzambe. Akomo tale langa. Paske asalinga pena zala mwinda. Nako tambola nengeni. Dengue tolobaki na Deuteronome 8, 1 à 5. Disposition. Lolenge nini mote manange eza liboso malobane. Eske na kobate lango. Pona libela, ton na mwa tango. Liboso ba circonstance. Position nanga liboso lilobe kozala nini. Eske liloba nzambe nde kozala bilia pona nga. Atana pas. Atana bisem. Atana zangi kimia na liloba nzambe nde nazwa kabiyana. Tokusana ki kolobela. Biloko esengeli na bomo inabiso kobate. Kuna tokende koloba. Tokukoloba biloko ebele. Tolobela mi baleza motu ya mi. Ya liboso pe o ezanga mbanda. Pe ezanga Coca-Cola. Eza liloba nzambe. Tanga ki Apokalipsi 22 verset 7. Soki to bateli liloba, ye oyazo ye akoya kozwa biso. Alobi moto akoza la moto esen. Aza oyazo bomba liloba. Oyazo bate la liloba. Oyazo tambola lolenge liloba na ye esen. Oyazo tambola te, paske azana boyoka ni malamu na basali anza. Paske ya umeli na lingomba. Paske na sali mingi te. Paske to bateli liloba, tozo tambola na. Shalom. Na moka ba matea toteya na o etali ministère pe lingomba ya kotalisa
Parce que l'iloba, nde azali, mosali ya Abraham, oya kozwa Rebecca, aye na iti pa Isaac. Shalom. Yami bale, la liberté en Christ, tango a kango libiso, abiti si biso, asali biso toza na bosomi, e senge lingana yoto batela yango. Tomi tika te, pona confiance, to bungisa bosomi oyo. Toko zonga na bolo kwa mkuna. Nde awa bisikanga na yoto zobanda. Kona lelo, makambo esengeli na biso kobakisa na bomo ina biso. Na parkour, na nzelo tozo tambula, na trajo ezali boso na biso. Tanto lobi toye bakite. Melelo tango tozo yoka malobanzambe, eza poto mitala, zela nini ngana zo tambula na yeso. Zela nini oyo ngana kota. Eske zana makambo na bosa na? Eske zana makambo, oyonga na yebio batela, koleka, isingeli za lilo banzambe na bosomo. Nini esengeli nanga kobatisa, yango nde lelo biskato zoba. Passage na biso ya liboso eza Jérémie 17, verset 9 à 10. Passage ami balé eza Proverbe 22, verset 1, partie A, donc côté 1A. Passage na biso a misat. Matthieu 28, 19 à 20. Zambe nanguya, amonayo, zambe nanguya, akamba biso. Tokei na Jérémie. Gana yo libota nzambe. Peut-être, toyoka pe mate ya ndenge na ndenge. Matika na yebisa yo. Ta destinée. Bisiko nkola bongisa pona ngana yo eza lola. Abengi biso ba bleu. Abengi biso ba juste. Na Matthieu 13, verset 41 à 43. Abiso kitoko umela na lilo batiki no souka. Otangi, Jérémie 17, 9 à 10. Le cœur est tortueux par-dessus et il est méchant. Tu peux le connaître. Moi, l'Éternel, je prouve le cœur, je sonde le rein pour rendre à chacun selon ses voies, selon le fruit de ses êtres. Shalom, shalom. Kolo azolo banamuno kwa Jérémie. Motema motweza sanduku e kobomba makamwa ndenge na ndenge. Oye tondi pe na mabe pe makambu ya botombo. Nanya koko yeba motema moto. Yawe nzamba ya noli yemo. Ezanga yawe nzamba. Ona ebi mitema bana na bato. Oye nakota kana mozindo ya mitema nyonso. Pe na yebe ofuta moko na moko kolandama na misala na ye. Pe na mabungisi na ye nyonso. Shalom, shalom. Toke na passage na biso ami bale. Proverbe. 22, verset 1, première partie, donc 1A. Totanga, proverbe 22, mais 1 mobimbate. Totanga kaka 1, ici que tient, point au virgule, le tosuki wana. Totangi malobanza. La réputation est préférable à de grandes richesses. Et suki wana. Koye bako bate le tambo li malamu, eza. Koko kana, na bomengo minene oye koko pesa mela moto. Ok, na passage a misa, Matthieu 28, le verset 19 à 20, otangi malobanza. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptiser au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Shalom, shalom. Tozolo bela ta destinée. Vraiment, n'angolo nzambe, tozolo bela pour le cinquième vidéo. Na destinée, tokenda ki na biloko mibale. Ce qui tolo beli destinée, lokola tokela mananzambe, mokileza yanzambe, biso batu tokela minanzambe. Ma coquignon se simba minanzambe.
azana prédestination. Oya bongisa avant nyon se kokisa. Shalom, shalom. Na ba video na biso toa kolo be la même psaume 139. Iska David azo limbola. Na prédestination d'azo me mabiso na babilo komi bali. Ilo kwa liboso, mokolo na mokolo azo pe sabiso pema. Mokolo na mokolo tozo zwa nzela. Yako yeba malo banza. Mokolo na mokolo memo ba yeba kiete. Bazo kute analilo bako babika. Eza kaka pwa bongisa mitema na biso. Na banzela nyonso to kokoleke. Na mabongisi nyonsa kokolekisa na maboko na biso. Apesi mabota, apesi misala. Tokwe kotanga klasi lobi pe to komi bato minene. Eza malamu mingi. Bena nyonso yo destiné vani kunate. Eza banzela, ko nzamba zo prepare biso, kwa mona mitema na biso. Motema moto sali lo banzambe, eza toujours méchant. Ya botomboki. Motema moto sali lo banzambe, sans ko sosola, volonté nzambe, sans ko sosola, destiné na biso eza lolo. Etonda kanama be, pe na makambo ndenge na ndenge. Lokola kaka nzambe nda yebi mitema. Nini tokokyo bakisa na bavina biso. Yami bale na destiné toko comprendre. Eza na réservation. Tango nzamba bongisi mitema, to bandio bongisa mapoto bomba bomengo na biso na lola. Oye talisi, to sala nyonso kolanda mana, posa ya nzambe. Ona lokumu nzambe. Na tango wapi ekokyo pesa mela biso tanto to tika mokilio na tango wapi ekokyo pesa mela biso kelelo e beti masia ye moko na moko akole kaliboso anza mengana yo tango to sosoli ye lilobe tambu si biso esika na biso ezobongisa ma kuron otole ezobongisela ma biso. Shalom. Si ko awa na biloko ajoute, toza na biloko misat. Toko to lo bele bele, bele lo to lo bele misat. E lo kwa liboso ya ko baksa na bomo inabiso, ko bate la motema vraiment na boke. Ba mama, ba papa, ba na, ba frère, ba soeur, na ba realita ndenge na ndenge mokilio ezo tondisa. Na ba rezo sosio ezo memape makambwa ndenge na ndenge. Na mate ya pe zaleli, oyo mokilezo tonda na psikoloji, pe na filozofi, koluka koye kola moto. Komema meme maloba, meme mate ya, oye za lokuta, o bato bako kyo kangisa, me bandi pe kokabwana na bato nyonso. Mitema na biso, nge ezo kota, pasi. Mena parku, na nzelo tozo tambola, koto mona lobiko, elo kwa misato. Na deuxième sous-thème na biso. Thème na biso, sujet na biso ezali ta destinée. Deuxième sous-thème na biso eza ton parcours. Na nzelo tozo tambo. Eloko aliboso foto e bakobate la mitema na biso. Totika te tango nyonso miteme ezoka. Totika te tango nyonso monguna zwa kesika. Tozolala na bakanda. Tozo kamwa, nande ko to pesa ka confiance. Nande ko azwa kitango akote ya biso malobaza. Pa sacrifice bele to sali. Kotika te motema na yo ekota kabapota. Kotika te motema no eme mamaka na confiance ya moto kwe kwe isaka malobaza. Kotika te motema na yo endi makabato mezanga kondima lilobaza. Kotika kate motema na yo, elandaka, po bato nyonso bazo salaboye. Shalom, shalom. Jérémie 17, 9 à 10. Kolo azotali sabiso. Gana yo lokola libotanza. Toso solete soki moto motema na ye. Nanwe yambili lobate. Nanu ekutani te na kobongisa maya solo na nzela lilobanza. Po asosola, po tososola,
et te destiné na biso on kola bongisa pona biso ezalol ata to sali semblant la méchanceté va monter dans nos œuvres, va être visible dans nos vies. La ruse et kokipe kotambu sa biso mais lokola yeta ebimitema akofuta moko na moko yango asope sa biso le soupema était en préparation za liboso na biso to tika te mitema okokoza lo sambela okokoza lo za mwana nzamba Oye nanda ku papa beti oliba. Oye nanda ku mama beti oliba. Metangu yope liba ku e komi tango nyonso. Na motema no ezwi esika. Eko nanga toza na biloko esenge to baksa na nzela o. Na parkour na biso. Poto kendo kutana. Na kuronye bomisa liboso na biso. De choses a ajoute. Ba kisa na nzela na yo. Na vi kretien na yo. Ko bate la motema na bokebi. Oyamba kalikambo nyonso te. Kondi makali kambonyo sote. Komitika kanali kambonyo sote. Ozana molimo na za. Eko bate la mote manali. Zongaka na sama kona za. Shalom. Mitema bato. Toye bite. Meto kokyo boya pe bato te. Soki to mitiki. Eze loko to kokyo bakisa na ba vikre te na biso tango. Ko bate la mitema. Soki to mitiki. To pesi confiance na moto. Lo biso ki li a imi deception. Yango to mwile lo ba te bele. Ko zanga koye ba vina biso na satango. Destine eza mi solote. Eza metye te lo ko te o biso eza li boso na biso. Me eza bo konzi na nzambe. Ba tiki nzela nzambe. Preparasyon a mite ma pe ba nzela na bango. Eza nga ki kozo esika. La muka. Yo po ye ba kinde ko moko. Mi bale. Ba tiki nzela nzamba. Ba komi meme ko landa ba nzamba ba bokoko. Pesa ye message. Kabola na ye video. Zambe na nguya ko kuta na ye. Shalom, shalom. Elo kwa liboso to bate la mitema na biso na bokebi. Zoka, motema ekokoza la afekte na matoi. Na misu. Motema ekokoza la afekte na ba realite. Yango même apôtre Paul, plus loin, azota li salibota na nzambe. Bo mitika te na ba distribution ezanga tina. Bo mitika te na ko komensana. Na basali ya nzambe, tona libota nzambe, biskabi maloba nzambe kokwea. 1 Corinthiens 3 alobi. Eske boza nano ba bebe? Eko sa la biso to kola te, paske mitema na biso eko bate la mate. Yami bale, esenge na biso to bate la malam, reputation na biso na nzela oya Yesu Masi. Oui, okila lelo eza, meme moto asali mabete, ba rezo sosyo eza, makambwa ndenge na ndenge eza, mitema batezo kende kaka na mabe, bako koko se la moto li. Mususu pe okoko yano la moto. Me asoso liyango ndenge te yo yano liye. Me nanyon so yo. So ki motema na yo. Omo ina yo mobimo. Ozo me ma semanse anzambe. Lilo banzambe. Pardona merci koza aliboso na yo. To bate la reputation malamu. Mwana anzambe koza la lolendo te. So ki esengi pardona merci. O to bate la etambo liya malamu. Esenge li to salera. Tango tozo mona, bonne reputation, e kwe isaka l'hypocrisie. Koluka kobomba mabomba maloko la nyoka, e kwe isaka yango. Tokoko luka bonne reputation, pona bato ba yebi biso. Bongo na molili, bongo na banzela voyage, bongo na mosika. Bonne reputation, eza te kaka pona entourage, environnement ya biso. Bonne reputation, eza paske nou portons. La semence du Christ, la parole de Dieu. Ata moto to te yete. Bible lobi ata biska bazo tola bino, bazo finga bino. E mokolo onkolo ako kutana na bango ba bongo na mitema. Bako sosola. Kati na bango baza aki na bato. O baza aki na nzambe. Bako zwa mayele. Shalom. Yami bale ko bate la reputation mala. Eza biloko esengeli to bakisa na vitre tse na biso.
Ata ba lobi eko sala ngayi nini. Te, mwana nza. Ata ba lobi mo sala nzambe deja sambe la kiponanga. Te, mwana nza. Ba, te la reputation mala. Lelo tozana poto. Lelo zana Congo. Lelo zana Europe. Ozana Asie. Ozana Amérique. Yango te lola. Destination na biso eza lola. Ba, te la reputation mala. Moto. Aza toujours motuya liboso a moninga na yemo. Kaso eleki biso motuya. Tomona motote, mais tomona malobanzam. Shalom. Alléluia. Obate la réputation malam. Eko kwe sa hypocrisie. Tobando bomba ma batote. Kas toko banga nde liloba. Oye azo kamba biso. Parce que moto leza na biso. Na bisiko ya bongise na biso. Shalom. Yami sato, yamoto tangi Matthieu 28. Mwana nzambe nyonso, oya ndimeni liloba solo. Oya ndimi, esiko ebongi selama biswe za lilola. Ayebi ko ganye ba am. Ba kisa na vi kretien na yo ko ganye le zan. Ote ya liloba ta. Nzaleli, na maloba. Nali solo, kola kisa. Ninyo meditaki. Eza Matthieu ya mobimo. Nini nzamba sale la yo. Eza mate ya mobimo. Ataba nyinga baba yo. Yopo koma yuma. Kaka mikolonyo su yesu yesu. Se ta vi. Bakisa na vi kretena. Shalom. No, tozana basala nzamba. Tozana bana nzamba. So ke kuta biskaba ndeko bavandi lisanga. Eri moko kiko mituna. Eske ba yebi nzambe to ba yebi nzambe. Basho suri. Na milia bapakano. Bake na masolonios. Baye na iglizi. Amen. Barakashika. Balange toki. Te. Gana yo libota nzame. To ye bako gani. Eza. Ajoutons dans notre marche. Shalom. Ton parcours. Teme na biso eza ta destinée. Na nzelo tozo tambola na masia. Ozo tambola na ye ndengeni. To bandaki des choses à oublier. Israël, les Juifs, les Israélites, babosana qui les Égyptiens. Bon, kola lobaki na bango. Égyptiens bozo mona, boko mona bango lisute. Apôtre Paul, alobaki ezala ki ponanga gen, pona Yesu Masia, na moniango putulu, na moniango salite, na bosani penatiki amonios. Mais banzelo ezala ki na ye pete akosala, oke no boma ba Christ ko nyoko la bango. Alobi na moniango pamba. Andimi ye pe ba nyoko la epo na kombo a Yesu. Shalom. To yake obakisa, des choses à garder, ilo banzambe, pe bosomi, lobi, ozalaka na kindoki. Lelo nkolo akango la yo. Batela lisiko la mihoyo. Sinote, milimo eko zonga lisu na bomo inayo. Eko ke zonga, na baporti misuso zo fongolo. Ozalaka na misala songolo pakala. Yo komi komitika na maboko wa moto nyonso. Okomi olanda, kwa yopo olingyo zala. Zoka biso. Ngana yo. Na kolanda mana malobanzamu. Osa na biso ya mikolonyoso, tozanga te na lola, destination na biso. Destine na yo eza lola. Moto te akokyo memayo na lola. Apokalipsi 22 verset 7. Ese mona moto akobate la liloba, nazoya. Il revient bientôt. Biloko akobate la, pe akobombo. Liloba nzamba. Pe bosomyo akango la biso. Makambo misato ako batisa. Eze bele metolo bela misato. Na parkour na biso na nzela o. Bate la motema na yo. Na bokevi. Iskapi miso ezo mona. Mato ezo yoka. Ba realita ndenge na ndenge ezo leka. Ba temonyaze ya lokuta. Ba montage. Ya ndenge na mokilioyo. Makambo anzambe. Na mokilio ndenge ezo tambola. Boyoka ni nakati ezalakate. Me oya lelo ezana boyoka ni nakati.
Samba solo azawa. Tuzomu na ba komersa. Tuwepe na makamwanzambe tokutaye na ba komersa. Dekolanga soko yebo bate la mote mamala mote. Okozwa ba desizyon mosusu. Semansu mosusu ekozwe sika na bomo inayo. Bate la mote. Etambo na biso eza amalama. Ata bako finga biso. Bakuta ande na lilo banzambo ekongengisa mite malama. Enzamba ako bunde la kabiso moko na moko. Soko yebo bate la. Etambo li malama. Toye ba ko gagne ba âme pour Christ. To lukate ko flatte bato. Mais toye ba ko gagne ba âme pour Christ. Pona nini lelo masumu e koma pasi pona kote. Pona nini lelo mokil mobimbezo bosana. Bolimisa masumu e zalakaka na Yesu Masia. Pe moto kwa banda. Nzela ya solo ya kimo Christu. Esengeli ya bongo la motema. Sans la repentance. Zoka moto nini wako bongo la motema. Soki andimi mabe na ete liboso anza. Andima na za moto mabe. Pa itato la mabe na ete liboso ankolo. Azwa decision. Kola bando tambola. Soki ngana yoto telemite kote. Eza biloko ako baki sana bavina biso. Tanto yo pe. Pate ya kayo ume na lingomba. Oye baki yangote. Eza tango na yo. Oso sola yango. Polo yo pe lodo kendo epsa basu. Shalom, shalom. Yo yebaki ndenge na lekaki na baten. Na maboko wa mosala nzambo. Vinange biki te. Tanga malobaza. Shalom, shalom. Trois choses ajoute. Zambe na nguya mona biso. Zambe na nguya kamba biso. Toza pena les choses a retranche. Makambo yako longola. Yako boya. Na bomo ina biso. On a nini tozana les choses à oublier et les choses à retrancher. Les choses à oublier, et ça fait qu'à tango, il obé kouta en abisso. Toso solio tozala ki lobi. Lelo to bandio tambo la nankolo. Oyo nyon se zala ki lobi, ezali soubanzela nabisso. Mais des choses à retrancher, si manabisso ko sosola lelo. Si manabisso ko tambo la namokoz. Ezala makamsu biso to mesa nango. To eba te zala mabe. E komyo ronge. Et comme on ruiné, et comme on dérangeait ma vie chrétienne, Abisso, ce sont des choses à retrancher. Et moi, tu le bâtis dans le parcours, Abisso. Dans le frère, il y a un temps où on se bat, on se bat, reproche. Et comme il y a un temps où on est obligé, il y a un temps où on est obligé, et qu'on l'a dit, on est en train de se faire, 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 on est en train de se faire. Na litato li malamu. Lobi na te ya baninga na vanda kana bango. Na te ya papa, na te ya mama, na te ya bana. Shalom, shalom. Des choses à retrancher. Mamo kote ya biso nini. Yo moko na papa bugunda ka mikolo nyonso. Papa kote ya biso nini. Oyaka na nda kukwiti, me dimanche pe oke eglise. Shalom, shalom. Des choses à retrancher. Papo kote ya biso nini. Yo musala nini osala. Bana bazo tuna mobote. Eglise ba yebi yo diak. Ba yebi yo motei. Musala nini yo osala. Papa sale la kabatu bakasha lokuta. Asala kana leta zana bakashe nyon sonandako. Be diak ren eglise. De choses a retranché. Oui, na banda vie chrétienne. Mais il y a des choses à retrancher. Moussa l'anzam. Mais ça n'a ma kambo e belé na vie na ye. Vraiment, ezo bala na te na koza la moua l'anzam. Ye oya yambali yo. Ye oya zo luka bang l'anzam. E komi si ko des choses à retrancher. Shalom, shalom. De awa, tokotanga, passage moko, et suite nango, to continue. Lundi, na pokwa, soki nkolo, kasali biso. Eza po, yo, nanga, pendant ba week-end, toye ba lisu ko réfléchi si yango, afin que lundi, to kende, kokabolango, ensemble. Matthieu 5, 29 à 30. Et awa, tokosuki sa, matéana biso. Matthieu 5, 29 à 30.
Bible lobi na biso bo. Otangi malobanza. Si ton œil droit est pour toi une occasion de fuite, arrache-le et jette-le loin de toi. Car il est avantageux pour toi qu'un seul de tes membres périsse et que ton corps entier ne soit pas jeté dans la géhenne. Et si ta main droite est pour toi une occasion de fuite, coupe-la et jette-la loin de toi. Car il est avantageux pour toi qu'un seul de tes membres périsse et que ton corps entier n'aille pas dans la géhenne. Zambe nanguya, apambola yo, zambe nanguya, amona yo, ton dimela ka batote, mais ton dimela Yesu Masi. Yesu Masi yo ton dimela, il est la parole. Na liloba nzambe, so ki a solo zo zwa desu. Na mateo nyos tozo kabola na yo. Zambe akozanga te ko visite yo. Akozanga te ko lobela ka yo. Akozanga te ko sala posa na ye, ezala boso soli, nanzela na yo. Kokoba lundi pour la kolobela des choses à retrancher na parcours na biso na nkolo makambo ezana biso motuya poto simba destiné na biso poto koma bisiko nkolo abongisa pona biso soki parcours ezate de konanga lokolobela pe destiné te ezalo kola mwana botami akufi bakolobela lobi na yete. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Ce qui parcourt ça, vous comprenez, il y a une préparation. Peut-être l'obi au yeba qui a ngote, mais le lozo yoka. Et il y a une réservation. Si ma koyoka, tout ça na misala poto bomba, ou mengo na biso na lolo. Shalom, shalom. Zambe na nguya, amo na biso, bola mo nzambe za la partage na biso. Iskanyo sozali. Ce qui est la salle yongolo, l'ouko kabola pe vidéo oyo, na bande komosusu. Bola mwanzambe, kobi la lisu mabota, bavina biso. Tenzela na biso nyonso, tobika, tobo kwa zambe. Ba o nyonso bazo zwa decision, kola na manaba matea oyo, zwa tango ya kobele la zambe, esima matea oyo. Toko zwa seansi moko, ya priye biso nyonso ansambe, pona kopambola, zambo yo, na priye pour tous. Shalom, shalom. Polo nanguya, amona.